Rendez-vous. Congo et Tango TV. Comment est-ce mon alléluia? Bonjour, bonjour, la bande de Pognos au Bazoulanda. Donc, chaîne Bolinga Kamingi, Congo et Sengo, et Sengo ya Congo TV. Je pense que c'est une chaîne qui est le caca pour na koyebi sabino basango ya mboka ndenge ezali parce que biso tozali ba politique ya mboka na biso o toyaka kopesa bino ba message le lenge yango ezoleka lelo toye kolobela makambo oyo bozoyo kezana yiki yiki na kati ya mboka tozoya kolobela likambo ya ndenge ba returé ba garde républicain tous les sites nyoso ya Joseph Kabila peto kolobela lisusu makambo etali ngobila violé territoire ya ministère ya santé peto kolobela lisusu makambo ndenge bozoyo ka makambo ya arrestation ya John Numbi ndenge atindi ba espion na yeba ya kotala me bango nyoso mukamate pe na sortie ya gouvernement lolenge yango ezali esika toyaka kosolola na ba diaspora na ba combattants bazali ainsi de suite partout dans le monde po boyete boyeba ke historien de l'UDPS ndenga yaka kopesa la bino basango ya mboka to bandi na likambo etali likambo ya ko retirer ba garde républicain na ba site nyoso ya Joseph Kabila parce que bele babandaki koloba ke no Kabila zo diriger fache azo banga Joseph Kabila fache fa kanga Joseph Kabila ainsi de suite. Menga na yedi sakabino boye atake na analyste politique de la République démocratique du Congo na yebi sakabino kenzete bakata kaye na se bakata kaye na misisa de façon que tango ekokoma na niveau ya kosimba racine principale na yango pote ekoya lelo bato babandaki koloba po na makambo etali Joseph Kabila arrestation ya Joseph Kabila. Na yebi sakibino ke non Joseph Kabila aza prisonnier à Saint-Nover parce que moto soki ba interdire un homme d'affaires to un homme politique soki ba interdire ke non akoki ko voyager te eza ko kangaye parce que aza na résidence surveillée le lobby no moko bomoni Kabila ba pesa ye donc ba pesa ye ba limite ya ko bima obie ba limite ya ko déplacer Kabila koki kobima na République démocratique du Congo li susute, azana droit ya volete, azana droit ya kokati sa frontière te, azana droit mon côté. Donc akopé makaka na kati ya mboka oyo. Mais tango toyebisaki bino ke no facha lobi ke je vais déboulonner, les gens ne comprennent pas la déboulonnage. Batebele balobaki ke no bafungola ekatani. Mais lelo fungola oyo bolobaki ke ekatani ezo sala musala. Boyo kindenge ba pesi mbela na chef de l'état na chef d'état major e fo kolongola ba JR nyoso obie ba garde républicain nyoso na ba site nyoso ya Joseph Kabila de d'ailleurs na kinga kati basi balongoli ba policier nde bazakuna e si kanyoso na JLM ekutu na parlo pa parce que JLM ekoma ki lokola nzela wana moto akoki koleka te po Joseph Kabila zawana. Mais le loba peuple congolais bakomi koleka na JLM bakomi ko motonyo swazo tambula na ndenga alingi le loba retire nyoso ba JR nyoso bazaki na JLM bazaki na kingakati pe ba oyo bazana ferme moyo Joseph Kabila ke ko vanda kuna donc ba retire bango nyoso bazongi na caserne nde yango to yebisaki bino ke no Fachi azali ko sala musala Fachi azali Salomon d'Afrique Fachi azali moto oyo anomeye asirnomaye kombo ya aigle azali representant du diable sur la terre oyo boyoka ka numero 666 oyo abengami na kombo ya pape pour vous dire que non même bandoki bayebi puissance ya Fachi même bato nyoso bayebi puissance ya Fachi Fachi azali mutu ya pamba te boyoki ndenge makambo ezo salema Fachi a déboulonné Joseph Kabila pour na makambo tali ba JR ba militaire congolais et faut bazonga na caserne. Donc ils ont qui bomoni ba policier ba komi ko battre la ba site ya Joseph Kabila, c'est-à-dire ba congolais ba récupérer mabelé na bango bientôt Kabila aux arrêts.
Toye kwa lobela lisusu makambo etali jatini ngobila. Toye bisa kibino keno, tango tozalaki na kati ya koalisyon, ezalaki na batoyo, bazalaki kosali saobye kosala sabotage na pouvoir ya Fachi, pwete balo bageno Fachi azo dirijete. Menazo ye bisa bino ke jatini ngobila, makila ya bato oyo ya boma na yumbi. Yangonde balo bakake, oyo azali koboma na epe, bako boma eka na epe. Makila ya mtu egangaka. Lelo tokomi wapi, peto zo kende wapi, historie de l'UDPS. Jatini akei ko viole atite ya ministère ya santé. Jatini azali gouverneur provincial ya ville province ya Kinshasa. Jatini azana ba limite na ye. Moto na moto azana ba limite na attribution na ye. Mais Jatini akei ko viole atite ya ministère ya santé. Moto yo akoki ko nommé directeur médecin. Médecin directeur oyo ya mama ye mo se ministre ya santé parce que ezali attribution na ye, ezali hôpital général. Ya mama yemo, c'est-à-dire ezali ko dépendre na gouvernement central. Mais Jatini azo kende kotika ndeko na ye keno ye fazala médecin directeur ya ministère ya santé. Na yebite na kotek senin. Yango nazo loba keno bato nyonso bazalaki pembeni ya Joseph Kabila. Malgré tout tozo loba keno il n'y a pas un mauvais troupe, rien qu'un mauvais chef. Mais quelque part, selon les analyses nangai, nazali koloba keno, mauvais troupe pe existe. Parce que bangonde ba rendre chef ou mauvais service. Lelo Jatini Ngobila, akei kotika, d'ailleurs, moto angwaza na matricule à l'état, oyo ya lobi keno, ifo azala, médecin directeur ya mama yemo, azala ki moutu moko, azali moto oyo bazo benga yeke, azana nouvelle unité, nanu ba pese matricule à l'état. Comment que moto azana matricule à l'état, azana expérience gestionnaire à l'état, okende koko misayem balamoko médecin directeur. C'est-à-dire yango tozolo bake bato nyonso bazalaki na Joseph Kabila, il y a beaucoup de licenciés, de gradués, de docteurs en droit, de cadre ya mukeza yeka gradua kuna na Joseph Kabila, mais bango nyonso bazalaki bazoba minene parce que bango bazoye bate lo lenge nini ya ko concevoir matière o bango batanga toko produire yango toko transmettre yango na bato mususu nanu bayebate. Mais bango nyonso basaleli ba classe na bango te. Eza na adage moko to tanga ka na science politique, il y a des gens qui terminent les années mais pas les études académiques. Yango wana c'est ça et loko yango yango wana eye kobima. Yango wana tozolo ba ke Jatini a violé limite ya ministère ya santé. Jatini abomisi bato lobi. Boye binu moko boyokaki abeti masasi parce que akoki kosi sali kambo ya zando te akomi lisusu na ministère ya santé. Tozolo bela lisusu likambo oyo bozoyo ka pona Kaleve Mutombo. Kaleve Mutombo azalaka directeur ya service de renseignement civil ya République démocratique du Congo parce que tozana ba service de renseignement mibale. Tozana service de renseignement militaire, tozana service de renseignement civil. Mais Kaleve azana problème très sérieux. Kaleve azobo ya kokende ko répondre na justice a kosibiso ke no batindela ki invitation te. Ti lelo oyo bato bazobenga Kaleve ke no aza 05. 05 azali na suspension indéterminée parce que aboma ba congolais ebele. Na kati ya biro na ye bakendeki kokuta na tango ya couvre-feu oyo ezalaki na makambo ya coronavirus bakuta na mesa ya Kaleve 28 crane ya bato toyebite bandeko nanga bato yango oyo ya bomaki banani 28 crane azwango wapi toyebike mutu soka akufi ifo bakunda ye me Kaleve Mutombo na mesa na ye bakuti 28 crane ya mitu ya bato bakuta yango ndenge nini. Kaleve Mutombo ba suspenda ye parce que asala marche ya FCC. Na marche wana baloba ke no moto azali intègre. Moto azana service de renseignement civil akoki ko sala marche te parce que azali fonctionnaire ya l'état. Asali marche ndenge ni. C'est ça obindo motif oyo ba suspenda ye.
Et il faut à qu'elle ne corresponde à la justice. A boyeko qu'elle ne corresponde à la justice. A lobi na ye que non. Bakoki ko sambisa ye na Kinshasa te. Il faut pas qu'elle ne sambisa ye na Lubumbashi. Yango tozo tout na bandeko na biso. Est-ce que Kalev a komaka directeur ya service de renseignement na Lubumbashi? Ou bien a komaka se directeur ya service de renseignement na kati ya capitale? Yango tozo lo banabino ke non. Fachi bobanda komo na pete. Lelo akomi fachi mukua. Lelo akomi fachi aigle. Lelo akomi fachi missile. Tango alobaki ke na ko deboulonner, les gens ne comprennent pas. Tango jamais kalobi ke boko nager, les gens ne comprennent pas. Lelo oyo tozo mona ke non. Ndenge tozo kende dale bon. Tozo lo bela lisusu likambo etali gouvernement. Parce que bientôt les 22, il faut gouvernement ebima. Mais bakoya kozala installé le 15 mars. Parce que ba député bakozonga le 15 mars en Assemblée nationale, nde bakozala installé. Mais boyo ka premier ministre, un nouveau premier ministre, jeune, azana 43 ans d'âge, alobi ke nazo senga justice ezala indépendant. C'est-à-dire motonyo soya sala ki mbemba. Tour oyo bazo kanga bango ministre alobi ngai na yeko servir peuple congolais mutu moko te akoki ko etimidenga azati pe na ko sala vision ya chef de l'état bientôt gouvernement zobima mais bino bato boyiba biloko ya l'état boyebela parce que boyeba kiti seke ditanga koma ka premier ministre alobaka keno oya yebi katusha ke loko ya l'état azongi sayango tozolo bela tozowe la ngonga tozolo bela lisusu makambo etali arrestation ya John Numbi. John Numbi atindi ba espion na ye parce que tango forazana este toujours mana katanga ba srekere John Numbi ba srekere pe lisusu nani Kabila c'est à dire ba kuki koninga na lisusu te John Numbi atindi ba espion na ye pona likambo ya dossier ya Chebea. Boyebi dossier ango ndenge ezali kopela moto mikoloyo. Donc bakangaki moko, moko wana aza deja na Kinshasa, aza na prison ya Ndolo. Mais John Numbi alobi ke oyo ngai na tindaki azongi koya kopesa riposte. Yo envoyé ya mibale kende. Kende kotala. Kobi mazobi mana ferme boye na bilanga. Mwana na mwana mukwata. Banyatie. Mais John Numbi aleli na muno kwa mboka. Parce que na Lubumbashi ndenge na zoye bisabino je suis un politicien. Tozana 24 drones Amérique batiango en G pour na ko contrôler site ya Katanga na site ya Est. C'est-à-dire tozana marque Mike tozana ba marque Mike ya drone wana ezali marque hyper. Na ba hyper wana ezana 4 services. Ezana ba caméra nocturne, ezana ba caméra externe, ezana ba caméra o ezali ko zwa caméra d'information. Nyonso Kabila zo sala ezomonana. Yango wana John Numbi banyati batonaye, yango oyo ki RFI abeleli ke no lolenge bakangi bato oyo. Nde siko to moni ke no procès ya Chebea e bandi. Parce que soki bakanga ka bato wana te secret linga ke yebanate yango tozali koloba ete bandeko na biso bosa abone massivement na chaîne oyo ya Congo TV oyo ezalaka bisengo na bisengo e pesa ka elengi na elengi yango wana tozoye bisabino keno tokobandaka koleka leka kaka na chaîne oyo po chaîne bino bolingaka mingi merci beaucoup boyebi kombo na ngai historien de l'IDPS chargé des analyses politiques du Congo. Voyez-vous numéro Nanga, plus 243 84 13 68 561. Voyez-vous numéro Nanga, répétez les sous. Ezali, plus 243 84 13 68 561. Soko lingo, benganga na numéro Nanga, benga ezali numéro ya WhatsApp, benganga to solola. Tozali na chaîne Oyo, yabana mboka. Ezali Congo Esengo TV. Donc boyebi yango bo s'abonner massivement pour être tout solo laka. Merci natiki bino lelo awa.
Abonnez-vous, Congo Essengo TV.